J'ai pas encore pu prévenir. Voilà. Tu me regardes, n'est-ce pas? Non, tu m'observes tourner à gauche et à droite. Non? Continue. Observe. Mais on prépare quand dans cette maison? Non, mais on mange à quelle heure? Mélina? Mais ça ne va pas! Ça ne va pas! Ça ne va pas! Non, mais... Je te parle, tu... Mélina? Mélina? Miséricorde. Ne me dis pas que tu veux laver ma chemise maintenant. Non. C'est le temps de préparer et d'arranger. Je fais, écoute. Qu'est-ce qui... Je veux... C'est... Dans le... C'est moi. Tu regardes ça. Tu l'as amené ce matin. Depuis que tu es allé, tu as découché. Tu es revenu ce matin, tu étais saoul. Maintenant que tu as repris tes esprits, tu cherches à manger. Hein? Et puis tu as ta chemise bien décorée devant ton fils. Quelle éducation donnes-tu à ton fils? Hein? Tu ne peux pas faire semblant même devant ma mère. Hein, chérie, c'est quoi? Je vais t'expliquer. Amen. Amen. Vous savez qu'aujourd'hui la prédication a changé. On ne parle que de la prospérité. Mais aujourd'hui, moi, je vais vous parler de la sanctification. Amen. Amen. De la sanctification sans laquelle personne ne verra l'Éternel. Amen. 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 Nous tenons que notre église soit une église de la sanctification. Amen. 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 Toyeba kozala peto liboso na Nzambe po ete biso toyingela na lola. Amen. Amen. Bayembi bayemba luka na ino boye mokonzi wa likolo misisu biso nde bozwi yango nsima. Lelo message changea. Tokomana koluka bokonzi ya se, tokomana koluka biloko ya se. Nde Nzambe tokoma kotala ye nsima. Toluka nanu bokonzi ya likolo, toluka topetolama. Amen. Amen. La Bible nous dit dans Matthieu 6, 33, cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Amen. Amen. Toluka nanu bokonzi ya likolo. Po oluka bokonzi ya likolo, il faut opetola. Makambo na Nzambe elaka direct, eza lokola calcul mental te. Bopeto nde omoni Nzambe. Kopetolama nde omoni Nzambe. Kopesa mabonza, kopesa badime nde opambolami na misolo. Mais oloko oyo tokoluka nanu liboso ezali komona Nzambe. Parce que okoki kopambolama, mais soki opambolami ozangi Nzambe, oza koconcourir na perdition na yo moko. Amen. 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 Alléluia, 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 alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Oh, merci. Nalobi na yo, nalobi na yo, nalobi na yo, soki oboyi mongongo na Nzambe, okokufa. Oh, Yesu. Oh, Chocolinda, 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 Coxon, aza mobali na yo te, aza mobali na yo te, aza mobali na yo te. Soki bo continuer, bokobota bana te, bokobota ba, bokobota bana te, Chocolinda. Ma, mi, ma, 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 mi, la chatte, ma, mi, la, la chatte, la chatte, la chatte. Soki okangami na Lewis, okopambolama te. Nzambe azolakisa nga mobali ya mundele azowuta Etats-Unis. Lewis, ndoki ya maseke, ndoki ya maseke. Jemima, je, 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 Jemima, Nzambe ali pusana, Nzambe alobi pusana, apambola yo, pusana, apambola yo, naza kopambola yo na lipamboli monene oyo, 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 Fermez vos yeux, priez. Fermez vos yeux, priez. Fermez vos yeux, priez. Alléluia, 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 Alléluia. Teresa, soki ozali mwasi ya pasteur okomi pasteur te, ça c'est de 1, kobosana yango te. Et puis jamais okozalaka pasteur na habitude na comportement oyo na elateli na yo. Comment à l'église okomi kopesa ba prophétie n'importe quel, ça c'est quoi ça? Je te dis ça, tu n'as pas le droit. Yo etika moko opanza église na nga wana, hein? Yo okoma kopesa ba prophétie kaka église na biso, église. Ça c'est vraiment n'importe quoi. Nayebi te yango mpona bapasteur eza nango mpe bien te. Obala mwasi moko kezwa déjà soki non, yoka ngai. Yo débordé. Tu n'as pas le droit. Naza mwasi ya pasteur, donc onction eza na kati na yo, ozotransmettre yango na nga. Na teni nini ekutaki onction ekokuta? Ekipaka te, mwa mosantu ekipaka teni te. Tozosola mabe. Non, je ne suis pas. Teni nini? Nzambe atalaka elamba te, Nzambe atalaka kati. Molimo mosantu ngo nde moto ayebisi yo ke Coxon akabwana na mwasi na ye, nani, Lewis akabwana na mwasi na ye, et puis nani, Jis akabwana na mwasi na ye. Est ce que oyebi te ke baza baserviteur de Dieu? Yo ndenge oza na droit prophétie te, chéri. Nzambe autiliser nga, ndima ngo. Donc Nzambe yango lingomba azo utiliser yo se ya whisky, se ya bilatela ya mabe oyo. Yo mama pasteur andoki, oza mama pasteur andoki. Ofinga nga. Donc yebisanga si cet esprit là qui a parlé de séparation, kokabola mabala ngana, so outi pa ya déjà je sais. Mais Nzambe alingi yango te, Nzambe alingi libala wana te. Alobeli ngai yango na message boye, nafandi, namoni ye. Nzambe alobeli yo, Theresia? Nzambe ye moko mwinda bino bafandi oyo bani. Soki mongongo ya Nzambe, okomona éclairage. Éclairage ebimeli nga, momoi mosantu, motu moko azongala, azopela, azolobela nga: mwana nga Theresia, telema, olobela basali na yo timo. Nalobi tianga lesi na ma pasteur. Et puis, tu prends ta fille, okomi ko mijoter avec les nani, fiancé na ye. Po okende pesa nani, je ne sais pas te dire, mwana na yo. Pourquoi tu fais ça? Omoni okabola bana. Ah non, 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 je commence à en avoir marre. Omoni so nga nalobi. Yo nde moto ozokabola. Yo nde moto ozokabola bana. Parce que les fiancés oyo ya liboso, Junior ayaka awa mpo na nini? Nayoka akoma na Sarah. Lelo lisusu aye lisusu. Bon, yango ye mwana no azalaka na libabe? Eh, rectification, Caleb, koma makambo ya libabe awa te. Ezalaka nango. Nga nazala na ndeko na nga Dido Gabana, aza na lelo na Londres. Aza na mobali ne mo mobali yango abanda oyo epa biso, azo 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 otala nga. Alobi ne so alingi su Dido te, alinga nga. Eleka nango. Po Dido atika na bi te, Therese na moni ko ezali nango chance na yo. Mais ye na Londres kuna, Dido Gabana aza nzambe ba mama. Auto oyo oyo monaki aza mwasi kitoko. Mais mobali alobaki asepeli su na ye te. Nzambe atela motema kabi, tika kojuger elateli na ngai. Sikoyo je elati na nga basere nono bango na eglise baoya na ba mini jupe bana ba collant obengana bango te. Sikoyo yo linga omona mipende na nga mote mwasi na yo bomona kaka basere. Eh, wa paye wa mopagano. Eza erreur makasi pona ba pasteur ke soki mwana mwasi moye ko témoigner abongoli motema, abongoli motema, soki omonaki ye bien obali ye, abongwama na ye te, peut-être ayaki nde ko tenter yo, oye nde ko destabiliser, oye ko detruire. Eh, kindumba no ndolule. Oya awa oboti dejà? Oboti? Kani alinga te lelo lelo nazwa zemi oyo moko olinga te bosantu eleki yo makasi na ntango baninga basala bolingo na basi na bango olingi te toujours bible bible bible. Oyebi ke bino ba pasteur zela nanu. Oyebi ke bino ba pasteur bino nde bo conduit basi na erreur. Mais yo ya déjà. Na tuni oyebi ke bo conduit basi na erreur. Makambo bolingo so na fandi na likolo ya Non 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 non. Ah omoni. Yo déjà olingo benga na ngai. Prophétesse ya lokuta. Ya lokuta ndeni. So na fandi na likolo awa obenga na ngai na mwasi. Yo pe tikali moke koma lokola mama prophétesse ya lokuta baleka na ba télévision. Der ngai. Eza bolingo ke kuta na honorable Pius Mwabilu. Po tour lisusu ka ye na mwamba to pona. Naoke kokuta na honorable Pius Mwabilu apesa na espace na RPG. Ngopona bike ma Brigitte aboya te po wana mondimi nga omona ba prophétie na mona te. Et puis nde ezala na otio libaya. Kaya na otio libaya mobali ya libaya. Ndenge na ndimi Et bon mission na ba ba 1 heure 2 heures. Sans tabou. Nyonso elobama. Eloko ya bobe eza te. Bokabi yo oluka ngo sanga pardon so mabolo moko oyo efukami na Nzambe. Efukami nga te. Baka nga mwasi na. Nyonso eza erreur kaka soki pe pasteur soki divorce ekoma ekoma ngambo. Soki oyo boye normalement j'ai droit à divorcer mais oza démon. Mais pardon, kotima ngai te. Wa mobali na ngai. Apa makambo église okoma okanga te na mwasi na. Wa mobali na ngai. Tala ngai lelo. Wa mobali na ngai makambo. Namemi lisusu Brimbo encore la même maman là azui lisusu Brimbo nayebi te qu'est-ce que je peux faire dans cette maison, la maison de mon père. Namema mobali awa te, nyonso babotolaka. Je ne sais pas ce que je peux faire. Nayebi te pourquoi papa azwaki mama ya boye aya kokotisela ngai na ndako. Omoni soki ezalaki ngai yo, mama na ninga azala ata na temps ou bien mwana no na temps ya koloba na ngai te to mpe kobotola mobali na ngai te. Yaya, ya ndako ya papa ya bino. Ntango papa no azwaki mbongo nde basali basombi biloko ya ndako, bati baboti yo, mama na azalaki te. Mwana mpe azalaki te, obanga nini? Qu'est-ce que je peux faire? Mais oh, qu'est-ce que tu veux faire? Nini wana? Olekisa nde bafrançais trop, yango wana mwana na mwasi aomonelo yaya ndako na bino. Telema. Eh, ton papa non c'est l'autre yaya telema. Si s'agit osimbe na nzoto bunda. Eh, tina mobali no. Et je suis la fille d'un serviteur de Dieu. Éducation na yango wana. Bon, na ndako na bino, na ndako na bino nde bato babima na ndako na bino, mama bino na ndeko na mwana na bamonanaki bato ya Nzambe. Eh, bango baza bango, moi je peux pas abuser. Mama, yango nazomona oyo eza baréalité, oyo nazomona ndoto to nazomona réalité mpenza. Oyo mwasi ya libala o to mwasi ya ndumba. Eh, oh mama. Belinda. Eh, mama alata kola ebonga so nalati roba mokuse eza problème. Belinda. Belinda. Mama. Eh, pardon. So mama tie chaînette na ikolo nga mpe na tiaka. Nalanda ye. He, he. Belinda bakumisa. Yokanga, yokanga mama. Soko esango na wana mosika, yo anga nayebisa yo. Et puis na okamwa, libala ebanda na coutumier, nsima ekela na commune. Yo coutumier nanu te, oyo soki mona balokoto oyo okota kaka libala, oblige mobali na envoûte mobali mwana ngai. Mpe roger na kamwe likambo to ava roger asala alekaka na nzela na ngai. Ozwi mwana wango sese malali civile sange ngai mama na ye, nga mama ya Roger, ngai mona konzaka bana na ngai nyonso. Roger mobali na ngai, nalobi ye mama, okozongisela nga mizika na nabina na ndako na nga, nasali mariage mpe nakosa nyonso nga alingi. Naboyi te, mais po menga na ye a mama kobima na ngai na ndako oyo libanda. Roger nalobi famille ya copine na yo te mama. Famille ya copine na yo. Obeli libala maisi mobali abengani na okeli yo mana pe so ya Roger ya nanga bende ozongisela nga boye. Oyebaki nde te. So oyebaki nde bisika na utaka. Ndoko fungola monoko no po oloba. Malheureusement. Bende bi kobanga te. Oka ndoki. Asa tika. Oyebaki te. Eh, tala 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 ngai. Biso bende osaka na nga. Tala, otunaki ta voko toza comme ça femme na ndako. Otuna te? Eh, ngola satuki bo mwasi yo. Ozo étouffer ndako. Oui, mwasi. Eh. Bozo étouffer ndako na ngai. Mama, naza na mingi ya koloba te. Bongo bosala eza théâtre. Nga ndenge na ye libanda. Maman, na libanda na ye biso Belinda. S'il vous plaît maman, avec tout le respect. Yoka na biso eloko moko. Maman, nasala remise et reprise na mwasi moko te. Ntango na ye na ndako oyo, nakutaka mwasi moko te mpo ngai na ye tosala na ye remise et reprise. Soki ezali mwana mosala na ngai nabimisa libanda, lokola namonaki mutu te, ni mwana mosala, veut dire eza nga. Okobima. Okobima, wana olandi, otembe wana, bana yango mpe. Ozomeka magie. Opesa bana minoko. Bana minene, nga na babale. Otuna ye te. Nana yoka. Eh. Mama, bata minene nga na bunda babalene. Yo Kende luka wapi mwasi? Luka ekipe wapi mwasi mama? Ne mama soni. Bobosanaka. Bobosanaka. Eh, bobosanaka. Adresse yango. Adresse solo. Mama tala bana na ngai ya basi. Tala bana ya basi. Soto kuto makolo makolo De longues jambes. Oya ya, batangi ba de longues jambes, batangi yo kangama. Akoki na kolo ndako, maîtresse ya ndako oyo, okoyoka ye. Okoyoka kolo ndako oyo te mama. Bozo étouffer ndako na nga. Roger aza deya na maboko na nga. Boza ata na ntango ya bouger te. Tala na biye, so boluka ya basi. Terminus à Roger et pas Belinda la fia question. Yango mpe malama na ye nazomona kaka soki eloko nyonso komona awa. Roger! Roger! Yango aza te Roger! Roger! Hey! Mama na Roger! Chérie! Yango ya Roger ngo aza bana banda obenga benga benga moto yango. Ozokanga ye te? Roger! Banda nayaki awa baza kosukula nga, baza kosala nga lokola soki papier hygienique. Ozoyoka ngai te, banda nayaki ya Roger. Mama nini? Mama nini Roger ozobosana? Hein? Mama omoni ya ya Roger moni akokana na ye basi te. Mais zala mobali ya Roger, zala mobali. Hey! Domination, envoûtement. Yoka, yoka, Roger. Mwana nga eza nini? Ba oyo bangala mafuta ya nzoi baleka. Mwana mongala azalaka ekebele boye te mama, papa na ngai. Mama, ozokamwisa nga. Soki bokoti na ndako na nga mpo na oganga, ozokamwisa nga. Nga na elenga bilindo. Roger. Mama, ozokamwisa nga sincèrement. Comment bokokota na ndako na nga bozoganga, je dormais. Nakoki ata kolala te parce que makelele par-ci par. Pourquoi bozogangela mwasi na nga? Pourquoi bozomenacer mwasi na Yokanga nga? Roger, yokanga bien. Po makelele na ngai mama oyoki na gangi. Mais makelele ya mwasi akomisi flamingo, akomisi boîte de nuit, musique. C'est sa maison, c'est sa maison, botike tranquille. Biso mipaya, biso mipaya. Mais non, nana, yo ozepa na yo. Princesse, yo ozepa na yo. Ya Roger, mais moi c'est pas le fou là boye boye te ya Roger. Nga nangi ye boye. Bon? Ben oui. Boyokanga Roger, nga nakei. Oyo ngai nalobi eketikala kaka bongo nakei. Mais yeba nyonso tu oyo aliesi yo okosanza. Au revoir maman. Okosanza. C'est ma préférée. Nakei nanu kozwa bakuri batindeli ngai epai ya Vikingo Imosa papa Mathieu euti Paris nakoya kozonga. Mais olukaka. Boya tokende tokei. Oni biso. Pesa ya pe ya bebe. Olukaka biso. Tokei tokei. Bye. Tokei. Bye. Merci. Bakotika biso tranquille te Roger boye te. Tokei. Bota Roger te. Lebaka melaka bele na ngai te baka na mefe te Roger koluka ngai. Etanga na yo toyebani. Tokei tokei. Toyebani mama, nga pe na yo toyebana bien. Toyebanaka nde bien te. Kwaka mwa. Eh. Chérie, je sais que yo On y va. Bien chérie. Eh, pasisi nga pema na olobaka lobaka. Eh petit na bebe. Oyo eza kindoki te, vraiment eza kindoki. Des fois tozalaka no nde ezala touti no ba compétition bani toya. Omona nde mère wana ambuya ngai. So talaka manager, manager, un simple boxeur na kin nazwi manager. En plus manager c'est à l'européenne. Manager ya poto. Ya pasi yo oyebi na boxe tokembi kembia. Mère akoma kobima na manager, so manager azo oblige nga avant nga nazwaka lare faut naleka epa mère oyo. So mère oyo yo oyebi dejà nde asalela nga ba livance. Ekomi po na ye epa na ye compliqué. Yo eta ba gants nde nini? Mais nga ti lelo kaka yango na yo osengi mwa lare mwa moke manager fallait atikela ye nga epa na ye. Kaka sikoyo makambo evandi boye nga na obengana mère oyo. Parce que tala kaka cope yango ya Kabu Sport e Bentu Kangamba president Kabu Sport. Ba bina nga batia nga na, na federation ya boxe ya Angola na kebunda. Ba pelepele ba beta bale ba lami nga kota boxe. Siko cope ya boxe yango ba mema nga Angola mère oyo nga na obengana yo za petit na nga tozalaka na yo nazo informe nga na obengani na palo. Yo oyebi petit na ngai plan oyo. Yo oyebi petit na plan na welela na na, na muta pays ni. Na Rwandais na boxeur moko ya, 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 ya Brésil. Nalalisa ye na deux bords, navandisa kupo yango lelo na Paris. Eza pour rien te. Mais wako jouer na nga te ben. V. Soki tolandi logique des choses, mère abeta mabe. Mais yo oza deja champion, otaka champion Rocky. Oza reconnu, bayebi yo deja na mona Congo oyo. Ba biloko mosusu eza biloko ya bomaka ya moto. Po ba niveau yo okomi nango oyebani, soki obosaka biloko moko boye ya bien te, oza no mal repute. Tovandi nao awa ti. Donc senateur Paolo Tudilo abengi ngai, ye na vieux na ngai Alex Fumuti babi boxe na Angola awa esenga yo maitre Rocky okita. Fallait ozwa embrouiller ngai, boxe esengaka concentration. Na otema adversaire bo na calculer nde. Champion, champion, malembe te. Bakanga ngo wana nzoto na ngai champion. Champion, champion, boye te, boye te champion. Et puis na palais kana na bagan, ata na palais. Abaka mo pele mo ya moko. Même militaire ala na munduki. Boye pe te champion. Militaire ala na munduki. Yango palais yango ani na ndako. Be zela na. Champion yo foye ba solaka. Tala. Mais moi na sola na. Be na matin na boxer. Eh. Ozala boye. Yaka na nga. Te, nga nga nasolola na yo. Yaka si tosola malembe. Omoni nde navandi. Franchement, je suis à ta colère. Na na kanda parce que maman, so makambo na nga ekoma otambola au serpent serpent c'est mpo na yo. Ba joueur balia na makolo, mais nga na boxer nalia na makofi. Nalingi su te zo la disposition. Yaka, yaka to sola. Nasola na yo te. Zo la disposition bima na ndako tika nga navanda calme. Bamona kaka zo la disposition tika. Bino eza na maboko na nga. Soki omona nga boxer kosi maboko. Asi tika na. Yo moko okokezwa yo moko teka na dimine. En plus coupe Caroline, coupe na poussière bo. Et mata avion le msu liboso mama na amata avion te mais coupe ya na avion. Caroline. Na na mingi oloba te. Zo ba disposition na yo déjà po yo e mama manager. Banga na yo te parce que oyo ko ekomi yo oyebi la mama manager nde eza vie na nga na yo. Mais oui, ah. eh mama. Nga batombola nga mama batombola nga maboye. Ye yo champion. Depuis ya awa ansa gagna lisusu te makambo nyonso ekoma frene. Nga boxe monene bayoka ndenge na kuboliti moko Caroline. Nga moko na misu na nga asi moko na mutu kutu afwa na ye te. Asa ndo kosi bato ba gangster. Ote pe mutu engambe asa alalisi mabele. Asa koma likofi moko ata mabele. Eza nini mama? Nyonso eza mpo na yo mama na nga. Mama, mama na nga mama eh, pardon na ndenge mabe te mama, yebisa nga nanu eza koloka to eza eza ba esprit mabe to eza nini? Tina manager mama eza nini eh, mama na ngai manager na Anse auti ne poto mama bokoma mama na ye mbongo nde bapesa Anse ekomi na maboko na mama eza nini? De ogere biso na ndako ekoki te ngo ogere biso mosala Anse mama leki mama kenza kufa ya otelema ya otala botika nga mwana bino akufa kaka boye mama azoboma nga bino mpe ndako ezangaka makambo te hein Deborah nini lisusu eza likambo oloba te mama okokoloba te nayeba te so mama moto abotanga to nini mama leki na nga tani abiyema mama na ngai avanda na kati ya ndako na ngai libala ya mama leki na ngai mama azoluka ngai nakufa na ndako asazala so alese na ndako na ye mama leki mama azoboma nga aza mama na nga te eh, mama leki na nga omoni coupe oyo kutu eza ya molai makasi donc ba bilamba mama milai coupe oyo eza ya molai alata bilamba awa yaya kolela kola transparent mama nalela Deborah ekomi nini yaya ekomi nini eh? Zwa yaya na yo mokende na vanda mama yaya esili kolela non te il faut tozwa solution Deborah te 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 yaya. Deborah ngo masuwa na yo. Bomonaka bolole na bino te. Navandi tranquille, bolobi bolobi ba larmes de crocodile azokitisa soki nayebi te soki nango akufi. Nzambe na ngai. Na ndako awa. Nzambe na ngai. Bosalela nga ba soki ba réunion so ba nini. Tala Caro, nabokola famille oyo mpona pasi. Caro, ozobosana ke nabota na césarienne? Eh Caro, nafungola bilamba mona poto ebandi bana na tolo ti nasali libumu. Eh Caro, Caro boni ko Caro. Caro supporte nga Caro. Hein? Naza mama na faut supporter nga Caro. Eh Caro ta. Na bombelo ba réalité mosusu eh Caro. Supporte nga po nga pe na supporta bino Caro. Caro na bombelo ba réalité mosusu. Ozoyeba ngo? Caro oza ba papa boni? Eh Caro, yo oza ba tata boni? 6. Mama toliaka na nsima na bango. Nzambe na nga Mbongo nini Anse aza nango ya malonga oyo abokola yo na ndako Caro? Vie na bino na Anse eza na maboko na ngai. Yo oza Nzambe te. Lelo so bomeki kofiotola mbanga na bima na ndako, vie na bino eza kokufa. Nga nde nalobi. Eh, mama, Jamais. Façon boye, mama, na kopresentaka yo nani vraiment? Epa manager obima na esiko. Azo comprendre te. Ozobima na manager ya Anse. Nga mwasi ya Anse. Tala niveau, mama, tala niveau, niveau. Ya salite yango nde eza. Caro, ozwa nga so batie nga na yo totambola, babenga biso baninga te. Eh! Mama ekosaka yo te. Babenga biso Mama ekosaka yo te, obotaka nga avant, mama. Nabota yo avant, mais tala nga Caro, tala nga Caro. Yo ozofungwama, tozaka kokangama likolo na motu moko kokangama na ye kaka boye. Tala ozozala, tala mama na ota. Kuna. Mama kasi yango nde ezokosa yo ti. Mama yango nde ezokosa mama leki ata alobi ba discours na ye. Ana ndako na ngai lisusu te. Kola, kola boye te, kola, kola, kola. Contre la vieillesse na okola. Mama, mama, oza deya mokolo, il faut qu'on se respecte. Tala mwana na yo, tika mutapesa makelele tosala yango trop. Kutu nde ezala so bosakani na lowanga na ye kutu, na lowanga na ye. So batuni wana mwana te, leki yo sila soni. Mama. Wana solo lelo moko boye. Biso makambo na biso ya basape tomosenga moto akufa. Si oyo ngai naomona tolekisaka te sikoyo ngai amona nalekisaka tata ndenge mamne ya bamoto akende boye corbillard etuti ye. Omoni yo soki oza ndoki te, seke osimbelaka bandoki bilamba, po mutu normal akokanisa likambo neti yo te. Ofandi kaka boye neti Carine Buwa, bongo azweli nga likanisi oyo corbillard etuta nga kaka mwa mulopo nakufa, akoki kozwa idee wana te, alingi bolamu na nga. Yo mutu asali kozala na mokili koloba noni bwani eh, papa no corbillard etuta akufa kiodo. Yo nde oza ata na tina te, po na place na yo soki basalaki ata manioko elingaki ekauka, basala ata fufu. Omoni po biloko ya boye Yesu te moto asali yango. Oyo Yakobo nde abeti mwa eloko ne mbangu mbangu ya boye obimi. Abeti nani? Asali yo. Oyebi nga na nda oyo mobima nga aleka bino na kitoko. Nakoki kodirepose lisusu te. Naza awa nalali naza kolota bato baza kolanda ngai na bamakwangola bamachete baboma ngai parce que boza kosala makelele awa. Nakoki kolala lisusu te. Oza na kanda boye. Kanda nini? Donc batango oyo naza kolekisa ya pasi oyo moto ebungi na ndako awa mwana naza kosompsone duchesse akoki kozala teki nga moto wana aluki nani makambo ya kosala naza kosompsone mwana wana mwa mulomo. Oza na preuve? Toza kolia awa naza kosuta ndako j'aime ma petite vie oyo tovandi awa nani eloba mwana Julien naza boza kokonsome mpe ya douleur awa na nzela ya moto wana toza kuja sortir. Mais ntango moto ngai naza kuma lokolo nakoki koperdre mwana wana kasi na perdre moto te. Lobela moto ya mwana na mwana bunga. Mwana wana, mwana wana deja nzela awa akoti wana. Ntango nabandaki zemi ozalaki oyebi oyo esala ngai. Nzoba. Yo moto ya mayele nasi nayebisaki otuka liboso. Nzoba. Oza nzoba. Lokola yo oza moto ya mayele. Ntango nabandaki zemi yo Maria. Yo bandaki nzemi lukula Maria ntango nabandaki nzemi. Uvandaki na mpwaso obandi zemi. Ozalaki komona. Tibia eza na eloko te na mutu na yo tibia. Tata. Yo moko nde tibia. Meka kusimba yango kumona. Meka, meka umona. Pona tikala ko. Mumulo. Pona zo tikalo. Keba, uyebi ngai. Uyebi ngai bien. Telema likolo mwa mulo buso telema tobunda. Tata. Problème ya. Telema ngano telema. Ubosani, ubosani. Au naza mufai. Ok, moto wana emonana soki emonani te naza kobengana ozozonga. Ozoyoka? Mwana na ngai ndamona. Ah mususu otendi bato balende. Mama. Olinga te. Bolinga oloba boye te. Pratique na mbala moko. Todo. Ukanga monoko ndenge okangi wana. Nakutia charge no sikoyo. Ah, tina na mama full bar. Donc ngai ozobisanga full bar. Ngai buzoba buzoba pana te buzoba pana te. Kodo yo mpe kobeta ngai. Panza yo nde yo. Nga na otindela otante. Ah, okobeta ngai hein? Ok, merci. Merci beaucoup. Oza kovivre lokola oza kovivre na malédiction boye na na modiri yo te. Mais oza koluka sikoyo nobimisa maloba malédiction mpo malédiction wana soki ekuti yo na lolenge oza wana okovivre. Okovivre. Nayebi te, nayesala yanga foyer. Kolo apanza ngai, mwa muloko apanza nga. Duchesse akoma mwana mwasi na ndako oyo. Tout ça, ngai faut nandima. Bon, ça va? Tata, omoni nde eza wana moto akambela yango duchesse aya te, mwana duchesse aya te. Moto na yo biso toya te ke bato babatelaka yo moto. Zwa moto tia yango na sambe. Kanga monoko na yo. Lalisaka moto na commune. Yo kanga monoko na yo. Ndenge nafandi naza komilela, naza kolela mokolo nga nazwaki likanisi ya ke to nani tobota yo. Bozongisa kasi. Naza komilela. Zongisa. Po boyeba te ke lobi nga nakobima na yo. Joseph Abila. Insistance na yo nde mwana oyo aya. Insistance na yo. Oza na bilobela oyebi. Oyebi nga bien kolinga te nasimba yo na nzoto. Combien de fois olongolaki zemi ya mwana oyo? Kolinga te. Se eza faute ya ba angelo balingi nabima. Est-ce que ye Yesu moto asalaki ye to bakelaki Jean asali eloko ne mwa mbangu mbangu? Bwa yango biloko bazolakisa na TV ebeli dans 5 minutes. Bwa nani nani José Nzita album ya sika si abimisi? Na ebimi te papa. Ah. Oyo ye nde nani frère nani? Kende tu bave ata mama Alisi ali. Hein papa? Oh. Abwa nga nazolobela mpona ba frère eh, oyo Matou Samuel. Papa oyo eza musicien oyera papa. Eh, kokolo ozomona su bien te. Oh. Matou Samuel aka pembe boye. Eh, adoki bango mpe lisusu bakomosala baklipi na pembe na mai bakomokim baza bamusicien bango bo clip ekipaka baclip ya pembe na mai eza mpona bamusicien chrétien alo bango baclip na bango na zamba Natalaka yo honorable Jean Jean Paul Lukusa. Te tina oya na réunion wana. Nga nde tante talaka naza bapa ebele na ndako. Babokilo na nga bazawa, mbai na nga donc naotinda tina me kobanga te na vote yo talaka yo Jean Paul Lukusa na funa se yo. Tina mwana mama bino nde otinda ye. Voilà. Tina, oza na kanda ma belle, eza nini? Nalobi te, oyoki te. Eh, Tina problème. Kongisa polémique entre nga na babokilo na nga eza na sens te, tokopéraka bien te eh, ma belle. Soki il faut ezalaka te, moi ba parents bafandi ezokota ba téléphone, wana nde respect. Telle mère, telle fille, oyebaka te. Ana nga na problème na bino te en tout cas. Mama, pele mbange. Tango tokoloba o biso toloba ke. Mon amour est là. Voilà. 1-0. Nini yango? Zonga na place ozalaki mama. Zonga na place ozalaki. Nao comprendre bino te. Eza nini yango bebe? Olobi? Eza nini yango bebe? Bebe. Nga bebe na. Oui, tu es mon bébé. Alors j'ai dit ceci. Na supporter mingi. Na meli mingi. Donc nakomi na suka. Je ne peux plus supporter ba bêtises ou bien na ndako na nga nafanda na pasi nazala na souffrance kimia eza te mpo na o mwasi na ye o mama mwasi na ye alors je prends la décision parce que eza kanga te nzambe mpe azoloba Abi tika porte ko bato bazosolola. Ça va. Oh. Ça va, ça va. Nakoki kosupporte jamais na ndako na nga moko nazala na kimia te yango mama euh, chocoline je te dis ouvertement devant ma famille nalingi yo lisusu te. Quoi? Quoique sans sucre. Coxon, tu oses me dire ça devant Maman, les gens? nakofanda na yo lisusu te. Coxon, Tala, dis-moi que tu blagues, chérie. Je suis très sensible et je ne supporte pas des bêtises pareilles. S'il te plaît, mon amour, ne me fais pas ça. Qu'est-ce que tu dis? Oyoki makambo na ye biso, Ngemeka tuba dia. Mbata dikutu ngeke ba. Coxon, arrête de blaguer, s'il te plaît. Non, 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 non. J'ai dit et je vous remercie. Je comprends maintenant l'attitude de ta famille. Papa, aza na salon na nga kuna. Voilà. Ebongisa. Tu crois me laisser facilement comme ça? Voilà. Eh, mama katumbaka mama. Mama katumba. Oh mama, oh mama. Oh mama, wapi tobesuka mama. Mama tika nga pardon, tika nga nanu. Ah! Non, likopa boseli nga yango. Tika yo te, nakokangama na yo lokola sonjo mama. Na mwana oyo ya ngai na bota mama. Bato ebele nazopesa baconseil le conservateur de la vie papa Willy Bosa aloba. Shiki Mona aloba oyoka te. Lelo fini terminé. Afrika. Eza mwasi. Eza mama na bino kaka. Kopesa na ba relation tovanda na yo te. Eh oh. Merci. Oh Africa oh eh oh. Oh Africa oh eh. Eh eh oh Africa oh eh eh Africa oh eh. Eh oh wow. Fini terminé. Goodbye. Goodbye bye. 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 Oh Africa oh eh oh eh oh eh oh oh Africa. Bino ba box wana ba gain tout le temps ozo reprendre yango na basolo nango na germol oyo non seulement ezo désinfecter mais eza mpe na parfum moko ya bien en plus de ça ce qui est nécessaire eza ke choléra eza en tout cas ezali ezoboma mpe eza mpe kaka entraînement te atopesa ye bato bambote na nzela oyebi moto yango place autaki te bayete auta ye toilette asikola baboko te yo oye opesi ye mbote oye ozwi eloko olia olie bamoko non. Neti gant nabundelaki ye semaine passee gant wana nalati yango nalongola ma maboko ekomi naswa makolo. Tolukela nga mpe mwasi mpo oyo namekaki kotya litoi mokolo wana awa atelemeli nga makasi. Te. Yo moko milukela mwasi. Namilukela mwana wana akosepela na ngai te. Yo omwa bino nde oza boso obenga ata mwasi na nzela babika oyo moko ya boxe. C'est ça. Soki aboyi nalingi ye aboyi tobandi obimisa. Eh, toya nango na maboko yango etikaka ya ndako te. Mama kofa wana beti se tumboli su nzala no. Noko fo yo fo fongwama. Oza noko oza noko ya boxer. Ozo comprendre? Ya mosusu nde ezalaka bouge na. Yo oza boxer, ancien boxer. Okotenda tokosala yango ba moko mofise. Avancez. Malheureusement, il était là. Il a feinté. Les deux joueurs au, au poteau. Attention, voilà Attention Boum Ekomi nini sika? Malheureusement. Okoma obeta ngai na intimidation boye boni? Obosani ke nai moko? Nyonso to nauti nauti kolia etikali kaka mbala moko na ndako oyo ya yo. Olongoli nyonso nauti kolia sikoyo. Noko na poli trop na nika na meka na likofi moko ata na nzoto. Noko. Mwa mai eyai te. Eh, mai te toza mikolo tokola. Nga nazosala nazosilika mpo kaoli namona ke autorité mpe eza naboyaka biloko. Mais nazofina lisu mpo lia te. Nana nzala yo okosala nga jeu na table. Eyaka te. Sikoyo yo ozwi biloko yango nyonso ata yo moko noko apesi ozolia ata na so olia ata na luta moke ntango ozala na avantage sikoyo. Je cherche ya rapidité mpo soki mwana wana Debora ye susu akotyanga page. Tika na deux semaines hein. Carrière na yo ya ndako. Tika na deux semaines no. Na po ya problème ni kaka kolia. Au moins ndole nga na olia te mpo na tika mbongo olia te. Comme ça na boxer alia ma ya lobo. Na débrouiller na kozongisela yo. Bongo likambo ko. Ozongisela nga nini yo moko oza eloko te. Te na ko débrouiller soki ya bakanda boye na kozongisela yo. Biso na yeba ke noko ozalaka no modero mais na ndako oyo noko azala na esika te. Ozolekela noko ozolia fufu ya pamba. Noko fufu ya pamba. Conjoncture. Noko yaka nano yaka nano. Yaka nano. Yo nde soki obebani na ngai omiaka te na kobongisa. Naza kaka kobebana noko. Sikoyo yo bateni na ngai okomolata ngo mpona. Boye nasengi koyada te. Oyo eza bilamba imana yo oza véclube fo olataka noir vert noir. Donc nde nakokende match wana ya te yoyo mabe. Nde babwako na stade. Bana vert bazalaka boye te. Bana baboma wana stade kokenda boye eza teni na biso. Président na biso. Kasi nakomi ya bino mbala moko nakomi ya bino. Nakomi ya bino kote osiko nakovanda kote nini? Puis oza noko ya boxer faut ozala na charisme. Yo ozalaka ancien boxer. C'est ça mon fils. Mais avec attitude okomi yango ya kobengana nga wana ça va pas. Oza noko moi nde otambolaka boye. Donc ezo refléter image ya boxer te. Omona ngai. Otambolaka kaka position ya bongo te. Ngai omoni na ngai na boxer mais kotambola na ngai eza nango normal mais naotambola mwa fier. Ça va, bonjour. Donc, vous, tu es fier, hein? Mais le okoli déjà. Mais moi, tango otambola. Créer te lo moi ata loboko ata boye position moko tozala monte te mais loboko kaka. Fier bakota. Boye loboko kotika kaka boye kotambola loboko boye. Ata kutu no remarque otambola bandi ko contredire. Oza moko ya boxer. Ça va, nayoki kasi. Nayoki na kosalela oyo olobi wana. Awa okopesaka ba démarche, olukela mpe mwasi. Mpo oyo namekaki kotya litoi mokolo wana awa atelemeli nga makasi. Te. Yo moko omilukela mwasi. Namilukelaki mwana wana akosepela na ngai te. Yo omwa bino nde oza boso obenga ata mwasi na nzela babika oyo moko ya boxer. C'est ça. Soki aboyi nalingi ye aboyi tobandi obimisa. Eh, toyei nango na maboko yango etikaka ya ndako te. Mama kofa wana beti se etumboli su nzala no. Noko fo yo fo fongwama. Oza noko oza noko ya boxer. Ozo comprendre? Ya mosusu nde ezalaka bouge na. Yo oza boxer, ancien boxer. Okotenda tokosala yango mbala moko mofise. Avancez. Malheureusement, il était là. Il a feinté. Les deux joueurs au, au poteau. Attention, voilà! Attention! Boum! Ekomi nini sika? Malheureusement. Okoma obeta ngai na intimidation boye boni? Obosani ke nai noko? Nyonso to nauti nauti kolia etikali kaka mbala moko na ndako oyo ya yo. Olongoli nyonso nauti kolia sikoyo. Noko na poli trop na nika na meka na likofi moko ata na nzoto. Non chérie, non. Tikoloba bongo. Eh, ezalaka te. Azalaka zulu te. Olingi asala biloko ya bala poto. Eh. Yango moni na boyaka problème ezala. Eza nango likambo ya kosilika te. Abalaki ngai ya solo, mais atangaki CV na ngai te. Eh. Ifalaka atanga CV na ngai, ngai asala babuzoba asala te. Ngai ayeba ba compétence na ngai na kati. Ayeba ba conséquence na ngai. Kobanga te. Ah, kobanga te. Ye ntango atie libaya ko. Ngai na coule beton na tie papier peint donc na zipi na kati. Eh, eloko olingi basala te kosala moninga te. Bon, eya yango kaka ndenge wana ye bon. Ouais, ça c'est que juste. Ah, orange nectar. Oh, oh eza ya bien. Non, naza kotanga jus, hein. Namoni jus yango eza ya bien, yango wana namela yango. Olingi omela? Oza na yo mosika bandeko. Okomi makambo lokola guerre na flic boye nde nini? Eh, bamonaka eloko te soki bamela so nameli bango mpe fo bamela ouais. Mais fo tomonana te ata erate lelo tomonana te tokenda moske wana mama tokufa mama e Ouais, ça va. Comment ça va? Mais je t'ai dit ça va. Oh. T'es sûr que ça va? Oh merde, mais c'est quoi ça? Ça va, ça va, on va ça va. Ah, plus on te demande que ça va, ça va. Oh. Mais au surtout quoi? Na surtout nini? Oh, nous avons sur le téléphone na copine na ngai esili esili. Ah ben, olingi nini? Osursauta ye pwani ya omoni. Na sursauté nini? Naza solo na copine na ngai, on a fini. Na kati téléphone, c'est tout. Mabe noko yango, siko osilike nini? Bisous. Ah non. Bisous. Ah non, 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 surtout pas. Non. Eh, banzela outi nayebi te. Ozoya kopesa nga ba bisous. J'arrive. Sia. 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 Yo basalela. Allô? Quoi? Maman, ozo se tromper na numéro ndenge nini? Chérie? Non, non, chérie non. Hein? Ben yo nde oza liboma? Mais tala te eloko alobisa nga na telefone. Mama yoka so nauti na poto nde nauti na paradis. Na, nga, né à Kinshasa, grandi à Kinshasa, étudié à Kinshasa. Eh, otie na tie. Obangisi nga te mpo soki nini soki nini. Non, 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 non. Nga nabotama na poto te, eh, nabotama na Kinshasa. Donc nayebi makambo te elekaka. Non, na, en plus na mwana ya Kasavubu. Eh? Eloko olakisanga nini? Oyo so na eloko ya salito bazwi mpo bapase etant. Eh? Nakende wapi yango yo eloko ayebani kombo te oyo. Eh, batanga bakomba bato batanga yo. Yo nani yango? Ozobenga mpe na telefone ya mobali na ngo ozoloba nga soki mwasi ne soki mwasi. Mwasi ya wapi yango? Otali mbanda yango oyebi na mbanda yango ozosolola na ye. Ah, eza faute no te ya faute ya mobali moto asangisi nga na akokanisi nga na yo te. Omoni yo, yo te. Déjà toza na ekala ya 8000 km na wuti, donc distance eza molai. Eh, eloko basalela eloko yo nani eloko ya pamba na keno. Tika tika na keno abe kosaka. Tika. Depuis quand? Depuis quand nino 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 ofungola nga nino obenga basi na yako Non! Non quoi? Non quoi? Yo yebi so eza ndeko na ngai. Ndeko na nino nga zoloba nga mwasi nao. Ndeko na ndeko ndeko na nino. Ndeko na koloba ba bêtises olobi bongo afingi nga. Nafingi ye. Nafingi na ba parents na ye, na ba koko na ye. Mais mais faut pas crier comme ça. Eh, je vais crier. Plus fort encore. Nalobi bongo. Zela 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 pardon zela na. Hein? Na yoka na. Au juste c'est quoi? Tu peux pas te fâcher. Boye mpo na nini mama? Boye nini? Babengi na telefone no, akanisaki ezalaki yo. Hein? Soki nga nayebi telefone sikoyo afinga nga yo ndimi ba ça va te coûter cher je te dis hein. Ah nayebi so nini tokosanga na Europe okomona. Zela obosani nga te ozwaki nga na église te ozwaki nga na couvent te obosani nga te nakolakisa CV na nga malamu. Oye nayebi nanu moto abengi yo te sikoyo ozokanga ngai yo okoma sika. Numéro ezali. Rappelez numéro eza. Rappelez yango numéro eza na. Mais non, je ne suis pas ton enfant, hein. Oh, Ah, hein? Mais non, hein? Hein? C'est trop, c'est trop, trop, c'est trop. Naza soit l'est, na na moko, na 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 mutu, mais je ne suis tous les jours un problème. Mais non, na qui pour la répondre, je ne me réponds même pas. C'est quoi ça, pensant? Oh, non. Na tena pas sur le téléphone yango, hein. Hein? Donne. Non! Okoyamba ngo. Okoyamba ngo. Okoyamba. Je t'ai tapé, hein. Yo boni mère na na koyamba téléphone siko. Okoyamba téléphone wana. Bimisa ngo le poche kasi. Bimisa na. Nana imère oyamba téléphone. Bimisa kasi. Moi je vais. voir bimisa na natala. Eza jc welo okanisi eza nani? Bimisa, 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 mabe. Bimisa. Non ma chérie, non non. Okoyamba telefone obe oyamba yango te. Maman, j'ai Okoyamba yango nalobi. Okoyamba yango, yamba yango. Yamba yango. Oh, Nabi yamba yango. Nalobi yamba telefone wana. Olongoli sim, nabi yamba telefone. Okoyamba, okoyamba telefone na biso. Merci papa ndenge oyambi biso epa na yo. Oyo aza mwana na ngai, tosololaki na ye puis nga mona constate que mwana akoli, aza reellement kozwa, aza capable ya kozwa ba responsabilites na ye. Toye awa aza en posa, presenta nga l'autre fois fille moko et lelo na se disposaki vraiment amemi ngai ti awa epa na yo tobima officiellement parce que ngai nalingaka mwa biloko ya mobulu mobulu te, mbilinga mbilinga te. Nabi toya na ndenge esengeli, tokota na porte. Yango wana toye awa papa. Ok, papa, moi je suis un serviteur de Dieu, donc naza comme ça. Je crois que je connais bien les personnes. Avant, je ne peux pas m'essuyer na ba makambo mosusu oyo ekoki kobebisa na reputation na nga na mosala Nzambe na kosala. Le garçon, avant abandaki koya awa, il était connu comme fiancé à l'une de mes filles, Nyami. À ma grande surprise, namoni lelo aye pour Sarah. Alors nayebi te ça c'est pour blaguer avec moi ou bien blaguer avec mes filles ou quoi. Monsieur, excusez-moi devant ton oncle, je regrette beaucoup. Je regrette de t'avoir accepté ici dans ma maison. L'autre fois, Mianda m'a présenté, a présenté Ngayo comme son fiancé. Et aujourd'hui, tu viens ici pour Sarah. Ça, c'est blague avec moi. Cher oncle, avec tous les respects que je vous dois, nakosenga na bino les aventures, allez les foutre ailleurs. Hein, oncle, avec tous les respects na na bino, je ne peux pas admettre ça. Non, c'est, non, garde silence. Ah, s'il vous plaît, l'homme de Dieu, pasteur, je ne peux pas me déplacer chez moi jusqu'ici pour ça, aventure. Je suis son responsable numéro 1 A. Il m'a présenté Sarah. Et c'est pour Sarah né Toye A. Toi, tu ne connais pas Mianda? Non. Bon, de toute façon, veuillez nous excuser, soit Ferme ta gueule, hein. Ferme ta gueule. Soit commettant de telles bêtises. Et la femme qu'on va épouser avec la... Monsieur, s'il vous plaît, excusez, papa. Je ne saurais pas parler avec vous, continuer à parler avec vous, avec tout le respect. Beaucoup Kende. Maman, papa, maman. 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 Veuillez vraiment nous excuser. Non, excusez-moi, excusez-moi. Donc, je ne crois pas que nazala disposé ya kosolola na bino par rapport ya ba fait ya boye. Donc, ezala problème. Donc, au revoir. Voilà. Oui, c'est un aventurier partout, Ringo. Tu me déplaces chez moi jusqu'ici pour les aventures. Jalousie? Et tu veux que j'accepte ces mariages, moi? Tu veux que je cautionne ça? Mais pourquoi pas? Moi, la police, elle est chouette, elle a tout mon bali. S'il vous plaît, s'il vous plaît, monsieur, s'il vous plaît. Oh. Je vous en prie. Bon. Papa, yaka. Non. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. L'homme de Dieu, même à la prochaine. Merci beaucoup, merci. Papa, non. Namifingisaka. Namifingisaka. Donc yo maman pasteur, oza kokundima makambo ya boye. Fiancé ya ndeko na ye akomi aye po abala ye. Papa oyo aye abengi pe l'homme de Dieu. Olobi po oboyi libala. Oboyi libala yango mpo na nini? Mpo na nini yango mpe Sarah? Oboyi mpo na nini? Oboyi mpo na nini? Kolo ndako na boyi. Ndako ekolo ndako soki bato ya bakolo ndako. Okay. Oyoki akobala mpe ka mobali wana omata okita ka mobali nde akobala ye. Ah, tika olela akobala ye kotala. Sia Caleb. Mobali ye afandi wana asepela mwasi ne basala libala lisantu yo ozoboya yango mpo na nini? Mpo na nini motema mabe boye? Naboyi kasi te. Mpo nini motema mabe boye? Ayo tika opiaka kanda. Fanda kiti za motema okita. Na soni te. Osila mpe soni papa bato afandi wana ozwi mpo obengani papa sors de chez moi. Bima. Yo bana okanisa na kondima ba bêtises. Bêtises ya nini? Ngai pasteur. Bêtises ya nini? Mobali oyo azalaki mobali ya mwana no mosusu akomi ya mwana no mosusu. Kasi kokabola yango emo okabolaka. Mpo mobali alingi ne mwasi. Yo ozoboya mwasi wana ba. Theresia oza ndoki. Ndoki na ndenge nini? Oza Na ndoki na ndenge nini? Theresia oza ndoki. Oh boni. Ba mabele desa ba kishoso bi ndenge ebanda. Ba introduction ba bana eza na kishoso bi ndenge ebanda. So obetoli soso okende bafula bandaka bato te. Oteya bato te. Olapa bato ebele te. Yo moko introduction libala no epa na ngai oyebi nde ebanda. Yo oyaka delivrance. Delivrance odula yenga nde. Oyaka delivrance ozalaka mwasi ya ndumba, osala ndumba. Bien sûr asaki ndumba na kabebi kena mwasi ya ndumba. Mozwingo obali ngai otienga na ndako na yo. Alliance bomisa lokola yo olingaka ngai te bimisa alliance osala. Mais ngai nabwaka yo bimisa alliance. Naza So exemple Papi Mukendi yeko na Gabon na mwasi na ye Prisca baza bien. Patrick Kayembe aza na, na, na bon marché kuna na mwasi na ye Rosana baza bien. Yo mobali mobimba ofanda na mwasi na yo te. Lokola olinga libala na ngai te bimisa alliance na tala. Ok, po bo profiter nde bokoma. Nabwaka alliance. Soki nani pasteur a, a divorcé, allez. Ah, tika. Kindumba no nde esaka bino komona ba science na église. Luka musika kasi na tala. Bokoma ndenge wana soki ozanga na église pour nini? On ne sait plus faire autre chose. Tala teni, tala teni ya mwana na yo. Ndumba, boza ndumba. Bandumba yo nde ndumba. Olulaki nga mpo na kati ya kindumba. Oza ndumba. Yo nde ndumba Oza ndumba. Yo na mwana no bandumba. Na église bamona bino kwa kaka bato ya place. Basali salite ezobimisa na solo na kati ya ndako. Roger! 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 Nabenge na telefone ou bien alali ou bien Roger! Chérie! Obimeli kote outi wapi? Pourquoi? Atuni ngai su pourquoi? Ozokanga boye, y a un problème? Nakanisi obimela boye obimeli boye. Yebisa nga sikoyo outi wapi? Ya kolala libanda ou bien outi obeta basket? Okisi kopema te. Nga na temps te nakozwa ata temps moke te ya kopema. Roger basani eza salite. Basani eza salite. Sukola. Eza nga te. Yo nde okosukola basani. Osukola basani. Belinda, sukola. Sukola basani. Naoseko te. Naosala mpe ba blague te. Théâtre mpe awa eza te. Nayebi so sukola basani wana et puis ozosukola yango okolambela nga pondo ya madesu obaloli mpe fufu na lie. Ah bon? C'est depuis quand ça? Depuis quand nga nakoma osukola basani na ndako oyo nalambeli yo fufu na soki pondu ya madesu olie? Depuis quand Belinda? Nga mwasi na yo nalobi ke okosukola basani mpe ozolambela nga en plus osilisi otyeli nga mai na douche mpo na douche mai ezo. Eh, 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 arrête! C'est maintenant l'inverse. Depuis quand tout ça? Mais ça, ça, ça c'est de la blague ça, Belinda. Ah bon? Hein? Est-ce que moi je peux blaguer? Olingi basali yango eza mokie. Mosala eza kuna te obakisela nga na eza mokie. Moyen te nga na mesala kosala basali ebele. Chérie, basali yango mosusu eza kuna te. Sukolaka wana. Bon, sikoyo mpona kolia na olobaki nalamba nini? Pondu ya madesu. Olambi na mbisi ya mai. Pembeni, otie mbisi ya kokauka. Bon, ndakala, nabakisa na ndakala mopanzi. Eh? Tu peux faire tout pour moi. Pour toi, je peux tout faire, chérie. Bien sûr. Oui. Synthétique! Et puis, soki osilisi, eh? Oui. Okolia te, oza na jeune. Ah, ah, le problème eza te. Synthétique! Mwana oyo, ake wapi mwana oyo, mama? Synthétique! Oncle! À moi! Wow. Synthétique, synthétique. Oncle, onini oyo naomona? Omoni nini? Oncle, osukola basani. Sœur Belinda abimi na ye oncle osukola basani. Synthétique. Depuis quand yo comme opesanga ba ordre na ndako? Namoni sœur. Tais-toi! Eh eh! Parce que bazo bengo synthétique, yango ndimi ondoya kosala ki synthétique no na ndako na nga. Oncle mais sœur. Tais-toi, je dis tais-toi. D'ailleurs, Je n'ai pas à discuter, ozozwa mbongo oyo. Oncle, ozokende tika ba nga nasukola bassin. Nalobi tika. Ozokende osomba madesu. Pondu osali yango deja na wenze. Omoni ndenge Belinda alingaka pondu wana, otie ba epices nyonso. Oncle, na famille na biso tozala boye te. Kanga munoko. Osali pondu, osali makambo nyonso, otie ba epices bien. Non, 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 oncle, non, non, oncle. Wana vraiment ekomi. Synthétique. Tu, tu me boudes, synthétique. Je te boude. Dans ma maison, tu me boudes. Nalobi boye. Zwa bongo oyo nazopesa yo. Madesu osombi pondu oepise yango tu viens parce que mwasi nanga okitela nzala il faut alia rapidement ok oyoki makambo nalobi na yo oncle nayoki mako tolere eloko ya boye te esalama vraiment na famille na biso makambo ezalaka te plus jamais namoni okoti opesa nga moral na ndako na nga sinon nakozongisa yo mboka place outi oyoki alikende ozelanga kuna nazomemela mbongo wana noki oncle vraiment je suis déçu vraiment déçu kende ozala déçu na ndako na yo. Na se ya makolo na yo, na se ya makolo na yo, na se ya makolo na yo. Roger. Oui, chérie. Nayoki ndeko no azobude ozotinda ye. Oh non, chérie. Mwana wana synthétique akobude na, na, na makambo oyo olobi. Nga moko nayoki. Non, non. Donc, mpo na prouve yo mwana wana soki olingi nabengana ata lelo nabengani. Ah. Oui. Oye bien na idée na nga. Roger. Oui, maman. Nalingi lisusu komona ndeko na yo ata moko te na ndako. Mama na bakoko na bakokolo kokolo. Je ne vais voir personne. Maman, tes désirs, tes désirs sont mes ordres. Nabenga bango ata sikoyo ko. Je peux les appeler. C'est pas un problème. Nalingi komona motu te do banda lelo ndako eza biso mibale. Nalingi komona motu te. Nasala makambo na nga nalingi nasala yango. Allo maman. Eh, bon, nalingaki kaka na informe bino te toza na biso bien mais seulement nazo déplacer mikolo nazokanga ndako donc euh, mikolo moto aya na ndako te eh, maman ni eh, oui ni yo ni ba, bana na yo ya basi wana awa tozokende tozobima tozokanga ndako. Papa nasangaki oya parce que papa trop c'est trop. Kala ezalaka soki obali paye ya baluba ozui lokola mwa chance ya kozala na libala moko apaise. Kala te ata lelo. Mais ngai papa na memi nde ngambo. Nazalaka na kimia te, naza nanu mosali na Nzambe, kimia eza te. Theresia est derrière ba makambo ya batu donc eglise soki eza na ba problème, ba mabala kobeba, ba situation nini trouble na eglise Theresia. Lelo papa tosa toza nde na discussion makasi. Mwana oyo mosusu oyo po oyebi ndenge situation tobalanaka nga nazalaki na oyo ya nga mwana nayaki na ye, ye pe aza na oyo ya ye mwana. Mais oyo ya ngai mwana oyo nabota soki azui fiance Theresia akosala nionso po Sarah abotola fiance wana. Na dernier minute awa mwana oyo mosusu Mianda azuaki su fiance na ye a presentaki nga pe fiance wana Mastor. A ma grande surprise na ndenge basaleli makambo na ndenge makambo ekomi c'est le garçon wana a s'embarquer na ndaku au lieu aya pona kosala makambo ya Mianda ayeli nde Sarah aye kosenga loboko ya Sarah avec l'appui ya mama na ye. Papa ata yo moko naza mosala ya Nzambe donc nasuki na makanisi na nga je n'en peux plus. Papa esala nini? Esala nini? Mobali ayaki amoni alingi na esu mwana na te alingi na Sarah tshibindi ya nini? Ye Sarah abimi mama moko tata moko bayebani mboka ye na mwana yango soki nani yango soki mianda soki mwanda soki nini angola soki nini owutaka bangola na owutaka otange tanga bato ebele awa okozwa mwana ota mobali moko te ah, papa boni boye ko tianga lesi nakomi mokolo na ndako na ngai tianga lesi na ndako na ngai oyo akangelanga te Kosakana toza na distance malolo babwani eh, papa eh, nabokoli ye boye te hmm? Naza koyoka soni rapport oyo opesi ngai eh, en tant que papa oyo aboti bana na ye eza soni. Aza na baleki na ye ya basi. Charmante Masengu mutu munene na likasi aza kusambisa bato. Aza na libala na ye Vero Lusamba na Lubumbashi mutu munene na libala na ye. Julie Nyongo lolenge moko baza korespecte mibali na bango. Mpo mibali bango mpe barespectaka bango so bango balobi mibali bayoki moko mpe alobi oyo mwasi mpe ayoki mais oyo nga ezaka mobali kaka alobaka na nga nakitaka kaka tina se makolo spotini ya rouge wana alati ya saint valentin. Toza toswana papa, toza toswana papa. Nde nalingaka kote so na bino nange. Toza toswana, toswani kusaka ngalola. Ngalula. Silisa ba milangi ya whisky mwasi ya pasteur. Zongisa eloko. Tika nga na mela biloko na nga po ekalme ngai. Tozongisa. Mwasi ya pasteur. Toza mwasi ya pasteur. Ekalme na ngai. Papa eza ba milimu mosusu oza kobengana na ba eglise eza kozonga na ndako. Ya nini? Papa hier nazwaki. Papa olinga kotie na nsa boye. So nayebaki ekale baza mobali mabe boye nakobala te. Nakoba mobali mabe boye te. Papa tenue soki alati na eglise papa na ngai moko soni. Papa ye alingi ateka mipende ya ba sœur en Christ. Asimbi kobanda kopesa ba prophetie na eglise. Mutu mba amelaka whisky, amelaka masanga, amelaka alataka mabe mais na kolata mabe wana azopesa prophetie papa molimo nini? Lelo ezotama na prophetie. Yo eglise ezanga prophetie bato baoya ndenge. Yango bokauki ekoti na eglise. Yango bokauki ekoti eglise ya nyonso prophetie ezaka eza. Ngalola toza kuswana présence nange nakende. Elle n'a même pas de respect à son père. Kusakana, Elle n'a même pas de bana baluba ya kala bazalaka boye te papa. Nayebi te kikoluba kimuluba yango ya kisasa ekomi différent na ya Mbujimayi na ya Kananga. Tatu Kalev, eza soni mpo na ngai Kanyinda wa Mutalama tel que je suis. Et lolenge nga nabokoli bana na ngai, nga lolo ayokisi nga soni makasi. Eh, mais naza koyebisa yo eloko moko papa. Nakozwa aza mwana na ngai ya liboso ya mwasi, nakofanda na ye tokosolola, mpe nakobenga bana oyo ya ngai Dodo Lokwa aza na Angola, ntango akoya tokofanda tokosolola. Papa, kitisa motema, oza mosali na Nzambe. Bible oyo bino boza koteya biso eboyi boye na ndako. Il faut kobondela makasi. Ekoki kozala ba esprit oyo oza kosala na eglise yango eza kozonga na ndako. Eh. Papa, Saint Esprit ayokanaka na solo masanga te. Mais soki tolali ne na mbetu solo ya masanga na ya masanga. Mais papa kosomba lisusu masanga na ndako. Mais ye nde atondisi ndako ya pasteur etonda ba whisky. Mais ne permet pas de ne permet pas papa. Pasteur yo moko Bible no elobi na meli na ngai na fingi te. Oyo ekosaka ebima ebomaka te oyo ebima ezo bima nde ezo boma na fingi nani. Merci papa pour na visite na yo na banzi okozwa temps ya kobengisa ye. Zwa temps aide nga papa. Po lelo biso ba pasteur ekoma soki to divorce ngambo. Mais ba batu peut-etre bayebaka te ba realite mosusu to vivaka na ba ndaku. Yango na sengi hein, bo aider nga kasi avant que peut-etre ekoma trop tard. Po tina tokoma na temps moko na kokoka te na ko craquer. Papa, ekoma pe lelo hein, mondimi aza na problème na ndaku na ye, aoye nango epa pasteur, pasteur akokata likambo wana oboya divorce. Nde nika ye pasteur yango divorce na nga. Mais mondimi apesa bango conseil bafanda. Aboyi ko pasteur. Natangi nalobi te na. Boye kasi te bon nino olobi na monoko na. Ke ke na radio kapi ke na RTG ya. Bon, kasi yo pe kende ti. Nalobi kende ti. Ngalola tina na ngai eza papa. Nga na kei. Merci papa. Akuya. Trésor Lolo. Bokutana mama Ngimbi. Bokutana mama Ngimbi. Ah, mais ba valise me kwani. Euh, s'il te plaît, euh, pesa nga ka 2 minutes na sisa problème oyo naza nango et puis euh, je te ferai signe. Te na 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 nango nde madame aza. Ah, ok, ok, merci à tout à l'heure. Mamie, ba valise pourquoi? Qu'est-ce qu'il y a? Pourquoi longola alliance? Lewis. Madame. Lelo Lewis, nalobaki Nzambe apesa nga kimia, naganga te, naswana te. J'ai tout compris. J'ai tout compris. Ezalaki basali na Nzambe, tosoni basali na Nzambe, basali na Nzambe bayebisi ngai, bapesi ngai prophétie. Baprophétise sur vie na ngai. Oza mobali ya vie na ngai te papa. Lewis, nzoka nde ozalaka ndoki. Ah papa, navanda ndako na yo soki 15 ans Lewis nazobota te. Okangaka mabota na ngai Lewis, nga mwasi monene mbinga boye papa. Nabotaka na ngai Lewis. Mama pasa aconfirmele nga yango. Yango Lewis otyaka nga kimia te. Kozwela nga bambanda na eglise, kozwela nga bambanda parci par là Lewis. Ozofingisa ngai, ozosalire ngai mwasi obalaki na mbongo. Lewis, nzoka nde ozokosala yango ozali kosala yango par ironie oyoki nde ogaspille vie na ngai oboma ngai oliaka nga bana lewis na butu mobi chaque butu oliaka nga bana lewis omoni nga lelo mbeki na oswanisa yo te papa mpo naza na nga mwasi na yo te na préféré nacheta fantaisie na lisapa alliance mpo nabiki nde naza mwasi kitoko nakobala mpo mpe na boti na nga mpe non te lewis Bonsoir te papa s'il te plaît limbisa ngai biloko na ngai yango oyo nazwi biloko na ngai kaka oyo nyonso to eza na ndako eza ya yo Lewis ata nasomba ya mbongo opesa ngai eza mbongo na yo eza mbongo suye eza mbongo ya lisumu mbongo ya kindoki na bosombelaki ngai natiki bon oyo eza kati ya valise wana eza bilamba na ngai mona te nango mpa na biso eh, nini lisusu kashare aza mpe abimisa ngai nakozwa mpe mbongo na yo te papa Compte na ngai natikeli yo carte na ngai yango wana ozwa mbongo opesa tiaka ngai na compte bon kacharel kacharel nzambe nabiki na liwa ya tokende sala noki tokende ozofanisi oluka lewis ok kacharel Polisi chérie. Otiki nini eza ya ngai nayaki na mpa ya biso. Otiki oyo aye otiki. Ozali omo te toki. Chérie. Toki ndeko. Oui. Nayebi. Pasteur aza. Nakoki Yaya. Luka moto ti na ndako boye ndenge bino fo bosukaka na bureau ya eglise mais kota kaka. Zela. Sœur na bino église oyo baza yo nde obeta pote makasi ndenge Bonjour maman. Bonjour maman Sarah. Boni. Bien maman. Nzambe azali olongo. Merci. Sœur Sarah, tobondeli mwa moke. Oh Seigneur. maboko na yo. Amen. Amen. Nayambi yo. Boni mama? Ah, malamu ke mama. Boni papa na ndako? Kimia eza? Ah, mama yango na ye mpo tosolola mpenza. Eza mpo na papa. Vraiment. Atomi nyonso na baka bote. Bino. So ngo kende olakisa. Na okende wapi? Bino moto olati talo so yango bimo bino. Ma chérie loba. Mama, omoni nga mwana nde nazawa nazangi kimia na libala na nga naza su na kimia te. Mama Coxon oyo oza koyeba mpenza mwana malamu mama, nde nazoloba no na ndako. Coxon mama a change totalement ma pasteur. Obike Coxon akomebisa nga ba parole moko mama na ondima lisu te. Coxon akomi brutal. Na o comprendre esu te soki Coxon nga nabalaki nde ye mama. Coxon akomi oya ba 23 heures minuit, voire même 2 heures. Eh mama. Mama kasi nazolo ata natuni mama explication malonga eza esu te. Obike Coxon pour aller même plus loin akomi ozonga na basolo masanga na ndako na ocomprendre esu Coxon te. Soki apengwi ye, soki ezaka retrogradation spirituelle nayebi na nga te mama. Yango namoni na bi te. So na bino akeyebisa mama na nga. Mama na nga aza na ba conseil ya bien te, nasepela na ba idee na ye te. Yango na bino epa mama pasteur, mama na nga sunga nga Coxon na nga nalingi ye mingi. Akomosala nga pasi mama. Mama ya miso ya nini mwana nga Chokolinda. Tala nga mama no nde omoni nga na fandi awa. Naloba likambo pamba te. Il faut nazala inspiré na Saint-Esprit. Moi mosantu akotela ngai. Bongo napesi yo maloba. Mama, omoni bato mosusu bakovanda 20 ans 30 ans na mariage mais eza nzambe nde asalaki bango bazala esika moko te mama so eloko ezosimba te soki libala ezosimba te mama oya okufa oza na jeune mwa mobali mobali akodomine yo te mobali akoleka likolo na yo te mobali akobina yo likolo ya zolo te chokolinda na évangile na ngai na bible na ngai na ndenge nzambe inspiraka nga mobali ya mbeto hôpital lelo okoya na hôpital olali obiki obimi okei mosusu aye alali abiki abimi akei eloko nini otangisama ya miso so masanga elobi nini ntango basalela biso ba sainte sainte totiaka nini vino vino eloni eza na kati alcool Oh, Alléluia. Merci Seigneur. Merci mon Saint, Saint-Esprit. Merci. Ah! Maman Nzamba olakisa ngo moko. Eh frère koko nani kokso na ye kobala yo. Ayaki na papa na ye oyo mpenza abota ye. Te mama. Merci Saint-Esprit. Olobaka ya solo okosaka te. Mama. Nzambe auti koyebisa nga na litoyi mongongo ya Nzambe ye moko alobeli nga papa Coxon alinga libala na te yango bitumba ezali yango mi papa Coxon aya te na libala mama nga mama no pasteur omona nga boye papa no pasteur ngai te nalataka na ngai nyonso e nga na ngai nano elenge toke na musique tokei mama oyo eza eloko te frère kofi ayemba lopete olatisaki ngai ya ngwanzu oyo eza oyo eloko oyo balatisi yo lopete ya ngwanzu frère kofi ayemba biso ke lopete olatisaki ngai ya ngwanzu e eza mpe eloko ya ngwanzu mama ekoki mpe kobeba mpe lelo mpe balati yango mpe moto mosusu nga papa nalati yango nga olata yango te mpo eza buzoba buzoba ye moko nde bomona papa aza wana liboko ngai te oyoki nga bolingo ezalaka wapi na motema kaka so nalati yo lopete ya ngwanzu oyo na motema alingi lisusu te mama ondimi makambo nalobeli yo bolingo ezalaka na kati na kati omoni mwana mwasi oyo eh, naza na moninga na nga moko boya soda john chibango nga moto napesa ye mwasi wana mami lelo akomi madame chibango oyo babengaka charlene ben charlene ben nga moto naponela ye mwasi na kati ya prière soki nayebi so biloko lelo colonel john chibango atindela nga ondima te mais papa ayebi te mpo toza na mbeto hôpital soki colonel atinde nga biloko na nga nabombi mama nyonso eza ya kolakisa mobali te mibali baomonela bino nalingi namona osu na maputa boye te kotala fashion lukanga mama na yo nalakisa yo nzela ya bonzambe tomata bamangengenge ngomba campus tokomata tokolemba te tokokende bo tokolemba te longola ma ya miso mpe nzambe wana mobali ya kitoko nazomona alleluia jésus eh, merci seigneur nazomona mobali ya mondele liboso na yo mobali ya mondele ya kitoko mobali ya mondele ya kitoko opambolama mwana na ngai longolama ya miso longolama ya miso seigneur sela mwana ya minene aya na makabo ebele na kati ya eglise alleluia. Pangusa mai ya miso, pangusa mai ya miso, pangusa mai ya miso, mama. Amen. Ah, Nzambe alingi yo, eh, Sœur Chocolinda. Merci, maman. Nzambe alingi yo, alakisi nga mobali ya monene ya mondele, moto ya mbongo ebele, aza na ba société ebele, ba biloko, ba immeuble. Si vous échouez, parce que c'était un devoir. On a C'était fait convenu, n'est-ce pas Ok. Yaka tokumisa Yesu e, moninga tosanjola Masiya e. On reprend. Yaka tokumisa Yesu e, moninga tosanjola Masiya e. Kumisa, sanjola, yembela ye, mokonzi na nkembo. Yembela ye, mokonzi na nkembo. Yembela ye, mokonzi na nkembo. Yaka tokumisa Yesu e, moninga tosanjola Masiya e. Kumisa, sanjola, Kumisa Yesu. Kumisa. Bokata makelele yango. Yembela ye, mokonzi na nkembo. Je suis chez moi ou tu es chez toi siko se tu es chez toi donc nakopema te nakozala l'aise te ozwi musique osangisi na yo na bana na kati ya ndako bozoderange ngai nakolala te nazwa pongi te mpo na bino papa na bana bovanja bokende sikoyo nga nazoloba botela matoi mango omoi ndongo obebisa bana mibale omoi ndongo obebisa bango omoi nde okomi motu makasi susu yo olonga Nous, on a une carrière à sauvegarder. Carrière, carrière. Juste là, papa, là, papa, Oui. Papa, moi, je la comprends pas. Et toi, t'es folle ou quoi C'est ton ami et puis ezala mbala suku oyem ovanda sur place nga nasala yemba te tu deviens poli allez bima longwa Maman Boni, Naza. Oh, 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 oh. Kale. oh, oh. Quelle surprise Ah, au moins, une surprise, hein. Ça va, toi Ouais, ça va, maman. Ah. Mama, oyo oloba te mama na ngai. Nasopona yo, il faut nabeta kele yo. Hein? Mpo moto aya pa mwana na ye, na bandi obeta. Papa, mémé a teinté le cheveu. Ah. Oyo ya grave. Alors, maman, maman, vanda ko. Juste apporte des jus, quelque chose pour ma mère. Bonne maman. Ça va. Ça va. Maman, oui, obenga tata, obenga nga déjà le petit. Là, sous mon fils, t'es petit, nazo ibete le tour kuna. Kasi te, ba surprise mpe ezalaka bien. Loko na surprendre yo boye nasali mabe. Ah, maman, osala mabe na ndeni vraiment maman na ngai. Naye kaka otala bino mpe tosolola ngai na yo. Nalingaka ba surprise ya bongo mpo eza lisolo ya mama na mwana te. Naye tosolola mwa moke. Po mikolo oyo nazalaki na ba makambo ebele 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 yango nazwaki ntango koya te. Ah bon. Boni bato ya poto bosoli te na mikolo babenga te. Babengi yo te? Banda Titi abotaki? Babenga te. Ah, nakamwe. Babenga te mama. Mwana yango bapesi kombo na nga te. Oh, tata na ye amipesi kombo, aza mpe mwana mwasi. À votre soif, maman. Ah, merci. Ah, donc, c'est un peu ça. Nga kaka batunaki yo. Nasolaki na oncle oyo aza na Angola. Abituna mama nga bakomobenga nga le nouveau millionnaire bulldozer André Modiji. Kasi kombo azwi mikolo yango wana te. Bulldozer millionnaire. Atindaka mpe bamilio yango tomonaka. Mama, ayebisi nga kotinda. Genre eza bien. Ya komema ezali. Te maman. Ezalaki mais koko Te eza nango. Basilisi yango Oyo ya ngai, oyo ba réserve Wana mpe nasalelaki. Non, na petit magasin wana Nayambe ngamona. lipa ya mama na nga Lou ayaki ameliaki yango. Mama ezali okozwa, ya pas de problème. Siko mama na ngai awa po azwa jus bando loba bando loba nini. Ebota mindondo te. Makambo nayelaki awa eza mosusu. Mpo nanu tosololi te, totika makambo ya ba jus wana eza ba distraction. Soko ekozala ça va, soki mpe ekozala te, y a pas de problème. Non maman, mais eza sens te. Ngai na ye wana mpo na discuter te na yo na mwasi na yo. Mais na ye plutôt mpo na kosala yo d'abord mwana oyo ngai naboti remarque. Ndingi naboti bino mingi te. Ndeko na mwasi asabala ake libala. D'où akoki kosokipe na ngai totalement te mpo tata na bino azalaka susu te. Yo nde moto okoki kosokipe na nga. Comment se fait-il que eloko nga na kozwa? To eloko ya kolia ozotuna ngai o oye na surprise. Olingaki naya ndenge nini? Nabanda kobeta bakelele oyo nabengaka tout ça bobonabona boye mpo na eloko oyo akopia nga mama na yo. Mwasi no ndenge aza wana avant apia mama na ye eloko atunaka. Hein? Comment se fait-il ngai nakoki kozala ke mpo nazwa eloko il faut nabanda kobondela yo lokola nazosala soki eloko nini ngai nazo comprendre te. Nakoki kozala nazobela natindi maloba mbala na mbala oyaka kuna mpo omema ngai ata epa medecin eloko moko te ofandi kaka nazotindela yo mutu nazotindela yo mutu mwasi no olobaki akoya akoya kuna mpo aya kotikela ngai mbongo namoni kutu ye te donc boza besoin na liwa na ngai nakufa mpo otikala kosepela. Oza na bato boni na kati na nsima na ngai? Oza na bato boni oyo olesaka, oyo opesaka biloko? Ndeko na mwasi asabala na ye aza na libala nde na poto. Dis moi, nani yango sikoyo oyo oyo donc kaka famille ya mwasi na yo baliaka basalaka nyonso to. Di, nga napesaki yo mbongo otikela mama. Ntango mama azoloba abenge nga na je te donne l'argent pour que notikela mama. Siko wani bolingi bosangela nga. Notikeli mama na nga mbongo. Ndingi zoyo kobosana te naza ya mama. Nga mpe naza ya mama. Liwa mama na nga nazotinda mbongo ke otikela mama na nga ya biloko ya kolia ya provision. Batikele mbongo ndenge nini? Yo olingi batikele mbongo ndenge nini? Mwasi na yo donc yo ozokosa na miso yo oyaki kotikela nga mbongo. Mama na ndenge ya verite. Amoni sipero. Dingizo bana na defa. Apesaka mbongo te. Omoni mbongo apeki nga na yo nazoko na futa ino niongo. Bomi na futa niongo tozala kimia. Po eza ko kokitisa ngai na ba appel n'importe quoi ba ba Irène babenga nga niongo super niongo super. Mwasi obalaki nde yeyo. Jiza. Boye nde. Ok. Maman. Maman. Kanga biloko no ya kovanda. Na ndenge nini? Je me décide. Na ndenge nini? Maman kanga biloko. Na Lokola ndenge nga nini? okomo lia na mbongo ya biloko ya mama na nga kolia. Maman so abotenga te yo. Leki leki na vanda ah maman na soki bo maman leki na nga pe estar koya. Mutu nyonso to maman na nga lufa ye avanda ana ndako. Oh ekomi nini? Pula ye. Oh. Bakiti ebele. Vapi no mapi. Nini? Nini? Nana. Okamwe Silisa bokilo na yo mama. Bokilo sai. Bana lokola lingo kaka kuna ya no. Vraiment. Nani na mama te. Ton éducation est à refaire. Hein. Donc il faut papa na yo faut rééduquer yo. Je m'excuse. Heureusement. Tu t'excuses toi-même. Tante nga comprena te nayebi te soki nga na ya dingi tozala ya na leki te mpo naza cousine na ye donc naza malmene na ndako na coin. Alors euh, dingi il faut otala makambo ya mwasi na yo bien avant nga nasilika avant naloba naloba quoi que ce soit yo moko banda kotrouve solution mpo na mwana mwasi oyo aza na ndako. Tantine, oboyi plainte, oboyi pe Germain. Eh, eh, wana oboyi na nini? Oyo Germain la mai mpo na kosokola otie mwa bouchon moko juste mai edesinfecte mai na yo na mikozi nyonso te ekozala na kati ya mai. Merci. Oyo savon na yango mpe tibe na yango. Soki okoti mwasi eza ya yo mobali ya motu mosusu. Mama. Eh. Problème te lokola dingi akomi ya motu mosusu atikala atikala tikala na bokilo na yo ok ça va merci merci naza nango sutina te kotala ngai te kobokolo oyo obokoli ya malamu yango wana tikala koredike mwana na yo avant nazwa décision. La dame de fer est venue. Okata mutu kingo yo mpo okomela ngai lokola kinini te okomela ngai te luka moyen oyo redike mwana yo ou alors nakozwa badecision ndenge mosusu na elateli oyo bozali mama na mwana ndenge moko dingi trouve solution so namoni solution te enga nde moto nakozwela yo sikoyo mwasi na kati ya basi ozolinga omeka eh? Faut tuna moto ozomeka. Faut tuna. Maman de Nana Village. Maman de Blandi Village mama. Mama. Dingi mama na yo eh. Soki alinga meka, alinga meka nga. Mpe nakobeta mosusu te kaka na kati ya ndako oyo ya mwana nde nakobeta ye. Mpe soki olinga omeka ma nakosangisa yo na mama na yo. Ndenge alongwa ti kuna mosika alinga meka na edike mwana na edike na nini? Eloko nde mabe mwana nga asala na ndako dingi oyo opesa mama ba rapport. Makala mabe osalaka mwana ngai nabombaka kaka bita eza libala supporte. Donc mama nofanda odasa banga nde na edike mwana na ngai soki ta azwa decision mwana ngai nde akotula dingi. Maman, moni kolanda kimia na nga te. Vous pouvez tout faire. Mais soki bomeki mama na nga naolalisa moto ya moto. D'accord. Donc okoluka soki moto ya mbwa to ya mpese to ya mpuku oyo okolalisa me ya mutu te soki moto ya moto ekolala liboso ezala yo na mama na yo na mama na yo. Nini nini? Mama, lobi naobima nauti na nkawa kofi yaya mama nakutani na Johnny. Mama oyeba Johnny te? Eh, mwana mobali azaka chéri na mama fongola kobonga te. Johnny akomi kitoko mo mama. Ebi apesi nga combien? $300. $300 nafutaka transport mama. 300 300. Bien numéro ya mama eza chambre. Eza so moto wana satana na so abimi boye. Kaka ndenge na biso otoli mwana Calme makasi. Mama, $300 pas ma transport. Mais nga mwa biloko atikelaka kamwe. Nazala fidèle oyo nga boye na boye mobanga mama nde nakokani nanga loboyo boye na Mama vanda mwana yo mama e. Vanda. Yelanga ntango esiki namela. Mama. Mela mama. Nde maboki ekala te. Calme na obakisi yo na compte na nga na mama ntango na obakisi. Nde maboki ebenga ye.